Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi, ndeko ya mwasi okomikosa. Chacha tozui ye olipanda chacha tubakidi Asoreko na bako bayokani moto moko olikango kasavubu pe lumumba na kalonji ye bolia chombe kamitatu oesanja mbutakanza Indépendant, Chacha Tozui, Olipanda, Chacha Tobakidi. Indépendant, Chacha Tozui. okiponza chacha tubakidi otable ronde chacha baganye Olipanda, Chacha Tozui. Table ronde, table ronde, indépendance. Table ronde, indépendance, oye. Mbote na bino balandi ya groupe Salongo TV Plus. Lelo ezali bongo mokolo ya esengo. Mokolo yango nini? Le 30 juin. Date mémorable oyo tozwaka indépendance le 30 juin 1960. Lelo tozali ko célébrer 66 ans depuis tozwa indépendance. Yango groupe Salongo tolobaka ete tokoki kotikala indifférent te na makambo oyo nyonso etali mboka. Na yango tosaleli bino quelques scénettes oyo bomeka mpe kolanda. Tozonga nano na epoque yango na 1960, totala ndenge nini esengo yango ezalaki na bapapa na bamama jour oyo bayokaki ke tozwi lipanda. Tolanda. Chokaka okoke, chokaka lokonda, chokaka lashi, anyangila. Ah, mokolo nakanaki te likolo ya koba ya mokolo ya independance oyo alia koba. Eh, ya alia koba ya independance soki lipanda ngai mpe kimbundi. Nayo ndota kimbundi liwalo oyo. Nayo tomba nyanya wa nyanya. Roba roba. Oh, mere vala, mama na ngai. Ozotika nga kaka boye. Eh, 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 roba roba. Oh non, komitungisa te. Nazokipe yo ndenge esengeli. Nyonso tozozela bato oyo bakendeki kuna. Indépendance nde moto eza important. Zongaka, kenda. Eh, papa Makofi. Dio. Eh? Mama. Eh. Ma esengo. Ma okito. Eh, likambo lelo ezali nde grave te. Ah, olati kitoko boye papa Makofi. Yo ozali kokumisa nga be ndenge nalati boye. Yo ozali komona terre nde gote oyo nasimi na maboko. Eze be na maboko na ngai mpo na nini? Omoni mokolo bakayakala biso bakende kuna ya Belgique, bakende eyaki be malili te. Namonaki bango na barendegote, nga mpe nabi nga mpe mokolo kaka nde baza kobelela o tokui lipanda, nga nazwi be rendegote oyo nalati na nzoto. En tout cas, en tout cas indépendance yango lelo papa il faut tozwa. Mama, tozwani te, esengo na ngai tozwa te. Soki ozali koloba boye pasi oyo bakoko na biso bamono, mondele azali kobeta na tina ebembe, ebembe si ekufi boye bazali kobeta ebembe fimbo. Bakoko bamoni pasi mama, tozwa lipanda te. Oh, nga nazali kozela be na radio, nazali kozela be na radio ntango nazali koyoka kaka bapesi mbela o lipanda, nga wana na sote ndenge kaka nayebisi yo, nake na Mongaliema. Soki lipanda yo okende na Mongaliema? Na buti kuna likolo na Mongaliema, kuna eza ebe kobina na kobina. Po yo olati kitoko kuna lobi amonisi nga pasi, bongisa oyo, repasse oyo, ozongisa boye. Nabongisi papa mpo na likambo ya indépendance oyo. Hein? Soki tozwi indépendance, nakende oluka koba yango nde nazokende na liziba yango, nazwa bakoba liziba yango mpe soki nalobi pesa mbongo nalesa bango, nasomba mwa masango naya kosopa mbongo ezalaka kaka te, kaka soki likambo monene boye koba. Ozali mpe kokende koluka ya mobali no bakoba? Mama kosala koto boni? Kasi yango nde eza biloko na biso ya lokumu te. Yo oyebi bamama baliaka yango te. Soki olambi misuni ezanga te na nzungu, lambela ye yango ata na ngaingai na mosaka. Roberto, Roberin, Roberin. Oh, Diosco, nini? Jisa nano, jisa nano esengo, jisa nano esengo, jida. Nayoki information awa. Independance eza tozwi bokonzi biso moko, population, nation, tokogouverne biso moko, donc gouvernance na maboko ya bana ya mboka. Bakotelemisa biso lisusu te, batambwisa biso jamais. Finance, richesse, biso moko tokodirige yango. Oyoki nga Roberto, independance na biso siata to bakidi. No, no. Yo! Esengo e, yaka litoyamba na ye mama. Tozwi lipanda. Babi be na radio. Balobi obe na radio tozwi. Bapesi biso lipanda. Mama o. Tozwi lipanda ko? Tozwi be kobina. Tozwi be kobina e. Yoka babina tozwi kobina e. Papa Likofi, tozwi lipanda. Tozwi lipanda. Eh, tika nga nakima mbangu nalanda yaya esengo esika akendeki na liziba kokwepa bakoba. Eh, tozwi lipanda. Eh, Chacha tozwi ye. Oh, lipanda, chacha, tubakili. Oh, table ronde, chacha, toganye o. Oh, lipanda, chacha, tozwi ye. Asoreko na bako bayokani moto moko nakonaka na cartel balingani na front commun. Bolikango Kasavubu pe Lumumba na Kalonji bolia Tshombe Kamitatu oh Esanja Mbuta Kanza indépendant chacha tozwi ye o lipanda ebalabala ye omoto oyaka ye lipanda ekwei evala yo outi wapi lipanda ekwei awa te tolamba koba nazwi bakoba awa lelo mola ya kolia koba nabengi mpe papa likofi na mwasi na ye zobazoba baya tolamba koba balia mpo na independance te eh, ekwei yo lipanda ekwei tokei yo moto eh? Eh? Ebala esengo independance bakoba yango natiaki na kitunga te ebala nazoloba na oke bakoba bazala tozofungola miso ozotala dihola kaka washoko dihola tojokanga libala oyo nakotikala kaka maboko pamba nakobima awa nyanya wa nyanya. Oh yaya, yo soki okweleli likambo ozongisela yango kaka epa na nga nde nini? Opesa nga kaka foti mpo na nini yaya? Hein? Ah. Me kasi tokima mbangu tokende kolanda yango avant ezonga so na mai te. Tozonga so na lisiba avant ezonga mai zela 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 lipapu oyo ekokwesaka ngai. Tozonga so na mbangu na liziba avant ezonga na mai. Indépendance tata tozwi ye Olipanda tata tobatili Indépendance tata tozwi ye Olipanda tata tobatili oh tozwi yango Indépendance tata tozwi ye Indépendance tata tobakili Indépendance tata toganye oh Indépendance tata tobakili. Ah, biso toza kosepela nde lipanda lipanda nde le 30 juin 1960 nde tozwaki lipanda ezalaki likambo wana bapai ya danse me kala mingi te tokokutana biso nyonso baoyo bazali awa na mpoto toza kutana biso nyonso tokobina tokoyingisa nini nzambe ngai nazali awa oza komona nkombo na ngai oyo ngai nakombolaka nango pwa ileki aspirateur ekomaka na kwe nyonso kwe nyonso nabengaka yango aspirateur invisible lokola ezali mokolo na biso babi nyonso na kosala lelo ezali kaka makambo yango. Nakosala likambo mosusu te, nazali kaka wana. Mama Bomengo, alo mama. Yango nalobi ya independance yango ezosepela lelo ebele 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 boye. Bo expliquer nga nanu ba nostalgie nini oyo oyo ozalaki nango oyo to oza nango par rapport ya kala parce que tozomona lelo mboka echange makambo mpe echange bakombo explique nga nanu ba nostalgie nini ozalaki nango ya kala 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 oyo okoki ko expliquer nga lelo oyo ozomona ke difference nini ezalaki kala na lelo. Toyebisaka bino mbuka soki ezangi ba mikolo eza ya kokufa lelo bokomi koluka ngai hein o journaliste o journaliste aye hein bokofuta ngai pa bino makambo nyonso ekoma ya kofuta ya biso eza nango na motu akofutaka na yango te lipanda lipanda eza likambo hein Soko botali mboka wana ndenge ezalaka, Congo ndenge ezalaka wana na ntango ya mondele, mondele amemi biso, amemi biso na waya, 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 mais tango Kasavubu, Lumumba basangani, ba papa Bolikango basangani, Tshombe mpe nakanisi azalaki, bango nionso basangani, allez, biso nionso, Mukongo, o Muluba, o Mungala, o nionso Muswahili, allez, tosangani, allez, tosengi lipanda na biso. Po soki otali kalate na biso ya Congo ndenge dessin na yango ezali, hein, Ata bato bakumisaka Congo mais ngai namonaka ngai mpe nalekisaka ngai ko kala te nionso tout oyo esalama ya ba mboka oyo ngai nalulaka ezali kaka kala te ya Congo. Kala te ya Congo ezali kitoko makasi hein. Wana nionso tout bango nionso basanganaki tozwi lipanda. Nde mokolo yango lelo ekoki litala nzela. Est ce que bino pe bozalaki na ba bar ndenge biso lelo ekomi ba bar po ba bar na biso lelo eza elengi ngwasuma de gauche à droite o sentir pena ba terrasse libanda bato bazobina est ce que seri na bino pe ngwasuma to ambiance oyo eza na ba eza na ba bar lelo seri na bino pe ezalaki ba bar ni yango ya kala oyo bino bozalaki nango esala ba succès ndenge ya biso eza lelo. Explique nga nanu mama. Ah, makambo esianzaki na ndenge nini? Na ntango wana na mundele tozalaki boyo, ezali na babale mosusu oyo bato mwindu bakotaka te, mosusu eza kaka mindele. Sikoyo tozalaki mpe na balupitalo mpe lifela ezalaki Na makambo mingi ezalaki na lifela, mboka na bino moko mbe esika mosusu bokokuta te. Kasi neti na lopitalo, na lopitalo tozalaki na lopitalo generale, tozalaki na lopitalo ya Luvaniumu, tozalaki na lopitalo mpe ya Danoise oyo bino bobengaka Kinoise, tozalaki mpe na lopitalo ya Lene Elizabeth. Lene Elizabeti. Wana siko Lene Elizabeti ezalaki ya bantu oyo bazalaki kobenga bango banobele, bantu ya, ya likolo na bango mpe bamindele. Na kiliniki sikoyo de danoise oyo ekoma kinoise ezalaki mingi bafonctionnaire bafonctionnaire bamindele mpe bazalaki bantu mosusu mpe bakokaki koya me ntango wana soki babengi yo fonctionnaire ah, na moto aza kosala na banki na moto azali fonctionnaire moto ya fonctionnaire nde azali na azali na lozito koleka azali na valeur fonctionnaire eza likambo monene kala te bazalaki nango na lelo wana kala te ya, ya ndwa biso tozalaki na bakiselansi na biso tozalaki na bakarte ya ndwa soki obeli oke kokota kuna na, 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 na clinique danoise Na universite nde kuna mpe ba profesere bazalaki mpe ya ba, basalaka makambo ya monganga eh, ndenge wana wana. Sikoyo toza kotalela makambo oyo etali eh, l'hôpital. Sikawa soki totali makambo oyo etali eh, nini lisusu, makambo ya masanga Masanga ndenge biso tozalaka bana basi bamelaka masanga mingi te. Masanga ezalaka ndenge mibale. Kasi bana basi bazalaki mingi komela masanga bazalaka kobenga polale. Ezalaki molayi kingo na kati boye. Nde wana polale nde tozalaki komela mpo atolangwa mingi te. Mpo mwasi soki alangwe mingi ezalaki malamu te na ntango wana. Sikoyo bana mike, bana mike bazalaki komela eh, masanga sukali. Masanga sukali na ntango wana ezalaki Canada, ezalaki mpe eh, Canada very good, very good na lisusu Jaffa. Jaffa ezalaki lokola Fanta, kasi yango ezalaki mpe na molangi ya moke na molangi ya monene. Nde yango nde bato bazalaki komela ntango wana biso tomela eh. Ezali bongo, ezali bongo. Tuwuti mosika. Kolemba nga te na mituna. Sikoyo avant independance, sikoyo situation ezalaki ndenge nini? Situation ezalaki ndenge nini avant independance na ndenge tokomi lelo? Hein? Ba heure wana ezalaki ndenge situation ezalaki na ndenge nini? Hein? Expliquer nga nanu. Lobi nde soki na makambo ya avant independance na oyo nini esianze ezali ebele. Ezali makambu ebele esianze. Ya liboso luzitu oyo bantu bazalaka nango lesupe ezalaka lisusu te. Biso na ntango na biso mwana moke amoni mokolo akoti na bisi esika ezali te mwana moke atelemi atikeli mokolo esika. Mama ya moninga azali mama na yo, tata ya moninga azali tata na yo, mwana ya moninga mpe azali mwana na yo. Wana makambo wana, ntango wana nanu tozwi lipanda te, ezalaka bongo. Ntango mpe tozwi lipanda, na ebandela mpe ezalaka bongo. Makambo mingi ebongwani sikoyo. Okomona mama ya moto obandi kofinga ye, okomona tata ya bato obandi kofinga ye. Eh? Ezalaki bongo te. Ezalaki bongo te. Zuwa lukunia eleki sikoyo. Na ntango na biso soki moto azwi bino nyonso bosepeli. Me na ntango oyo makambo mingi isianze. Explique nga nanu hein, explique nga nanu. Fufu yango po camarade na nga pe ayebisi nga ke no bino na tango ya kala mindele pe banda olamba fufu. Explique nga nanu preparation yango ya fufu ezalaki ndenge nini? Parce que biso lelo tokomona ba semoule, tokomona ba fufu ya ndenge na ndenge, bino sikoyo fufu na bino ezalaki ndenge nini? Oza komona ndenge naza koloba na yo? Soki fufu bayungudi te, bamoni kaka ata ba mbuma ya mike mike na kati, ah okomi mwasi moko azanga malamu, azanga polopele, bantu bakodia te. Soki olambi fufu epayi na biso bakobenga yango mpe luku. Veut dire soki osimbi lukula kaka sani oyo ndenge ezali elelumuka elelumuka. Likwanza te, mbuma te. Wana nde fufu baza kolambela mibali mpe baza kolambela babokilo. Moni, yo moko mpe kolinga mpe odia fufu ya ndenge wana. Ezali lokola sikoyo te, mona kaka moto alambi na ye kaka mpo alamba. Nde makambo tozalaka nango. Ale, nyonso eza kochange. Ah, maman. Ah bon? Ah, ok, pa. Ndenge nalobaka, nga mpe naza mokolo, naza mpe na bamokolo oyo baleki ngai, nabenga nanu mpo na babale. Zela. Moto akoyeba babale azali azali mokolo na ngai oyo nakuta bango mpe bazalaki deja bakola. Yango wana mpe soki likambo tokoki kotuna. Vedile, c'est-à-dire ntango ngai nazali boye, soki mpe ngai nazangi mokolo ekozala malamu te. Zila natuna ye. Eh, ya moseka, ozali malamu? Mwaye wapi yaya? Nga nalobi mboka soki ezangi mokolo ekobonga te. Lelo eza makambo, bantu baza kotuna kaka makambo. Sikoyo baza kotuna eh, baza kotuna nga lokola lelo ezali lipanda letalanti, baza kotuna ngai na bana. Sikoyo batuni ngai babale oyo ezalaka na Kinshasa, babale nini ezalaka kuna? Nga nayebi kaka bale ya ya nani ya vis à vis oyo ezalaka na na Karanke na Lompoe Victoire wana Blanke oyo bakoma kobenga Matonge na moko ezalaka na Kasavubu. Kasavubu ezalaka bale nini o ezalaka eh, eh, Congo bale ezalaka wapi yaya? Congo bale ezalaka wapi? Congo bare ezalaki na, na, na Kisasa. Ah, omoni Congo bare na Kisasa. Kasi oyo ezalaki na Kasavubu mosika te na esika batiaka 1 2 3. Kombo nango nani? Oh, oh, eh, Kimpwanza. Te mosusu Kimpwanza ezalaki. Mosusu lisusu tata wana azalaka mongala. Eh, kombo na ye ibungi ikuya kaka. Eh? Na commune na commune oyo bango balobi Kasavubu oyo ezalaka dendale akote akote bale yaya akote bale Nzinzibale na kandakanda ayaya. Eh. Wow. Eh, yo oyebi. Aha. Ebongo yaya na Kinshasa kuna babale nini ezalaki kuna ya Madiata ezalaki mosusu ezalaki nini? Madiata azalaki, baya ebonga bazalaki. Bare mosusu ezalaki ya ya bato baza mitane, bato baza mwindu bakoki kokota te. Ah, bamilatele? Eh, bazalaki na bar na bango kobima. Wow, eh, ah, namoni sika awa, wi, namoni. Mbala mosusu ngai nakendaka mpe kuna na mutu moko amemaka biso kuna, baboyaki nakota. Batali lupusu nde yo te kokota te, eh, nayebi bale wana. Eh. Ya iboma na Kinshasa wana lokola ozokende kote ya zando ya monene na balabala Bangala oyo ekoma Bukasa eh, po ezalaki Bungala ekoma Bukasa eh. Bamama Kanzaku eh. Eh. Saint Jean de Lingwala, Saint Jean de Lingwala. Eh, boza koyoka bendele, boza koyoka Saint Jean de Lingwala. Okoyebisa mpe bikofi makambo oza koyoka awa eh. Luba na yo. Moyen wapi? Mwana ya 18 ans to mwana ya ba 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 20 ans po okota na bar eyalaki likambo. Eh yaya nayebi uu yaya olobile nga likambo bafungolaka bale moko nkombo nango periche bleu periche bleu wana basoda bakokota na kati bapulusi ntango boza kobima mbangu ale bazolokota bino batie bino na kamio bino nyonso bana mike ale bokei kuna kosamba kuna na boloko Baboti bakobengisa bango ndenge nini bana mike boye bakota na bale eh? Eh. Eh, camion wana bakomaki kobenga yango kingabwa. Ah, camion kingabwa. Eh. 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 Boza koyoka tomonaka makambo ebele mosusu ya mabe, mosusu mpe ezalaka ya kitoko, ya kitoko mpenza nde biso tokolaki na yango. Galere wana ya soki mwana akomi na 18 ans, abandi alingi akokisa 18 ans, il faut akende na population noire. Eh, na la cité, na la cité bazali kubenga la cité. Mpa Kisasa mutu nyonso te akoki koya kaka vwanda ndenge wana. Eh. Eh. Voilà. Ah, makambo wana ezalaki mpe na malamu na mabe mpo sikoyo yaya motu nyonso kaka niangami na ye ayebi na ye te aye koniangama eza mpe mozitu te na ville eh? Eh! Yango naza koyebisa bango lobi lipati abengaki ngai awa olobela ngai kaka mpo alobi eza mokolo yango nabandi koloba na ye nalobi biso ndenge tozali awa na bumwana tozalaki kokende na mai ya kalamu wana boza komona ekoma salite toza kobeta bambunda na kati ya mai toza koyemba muyaka kimi nsombukila eye muyaka si kimi nsombukila boza kobeta yango na maboko boye na kalamu kalamu polopele bozosukola bilamba na masani lelo kalamu ekoma salite ah nzambe ntango nazoyebisa boye aza kokamwa. Malemba oyo bambuza basala baye kosala yango na mai ya kalamu wana tokoliaka malemba libukia. Wi mpo ezalaki malamu polopele. kati ya mai wana mai esambwa soki ezalaki muntu kiadi yaye yaya natuna nanu mpona eh, bapolovensi bapolovensi mpo bapolovensi wana mpe nani eh, nani atunaki ngai masasi nde atunaki ngai bapolovensi eh, bapolovensi nini toza nango oyo nalela kala mpo ngai nayebi congo central Congo central moto ayaki kotia ko Congo central Mobutu. Ah. Eh, donc eh, na, na Kisasa toyalaki na Leopoldville. Leopoldville. Eh, Boma ayalaki, Matadi ayalaki na ye kaka na kombo wana. Mm -hmm. Eh, ye Kisasa. Mbanza Ngungu. Mbanza Ngungu Tisville. Tisville, eh. Sikoyo mba, mbandaka kuna nde Kokilati, eh? Kokilatville. Ebongo Kisangani. Eyalaki Stanleyville. Stanleyville. Ale, mosusu mpe ezalaki Elizabethville, ezalaki nde ville nini? Elizabethville wana Lubumbashi. Lubumbashi. Bankumbu kaka ville na suka ba bankumbu wana ezali bankumbu ya mindele hein? Ah, ba Jadoville wana Jadoville nde Kananga Lulwaburu Lulwaburu nde nini Lulwaburu Mbujimai Mbujimai eh. Lulwaburu ezalaki eh, bongo Goma Bukavu ezalaki kaka moko nayebaka te eh, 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 ebongo baningi ville baningi ville ah. Eh, boza kuyuka bana boza kuyuka ngai nazali mokolo eh, me naza mpe na mokolo mpe oyo aleki nga ye mpe aza na mokolo mosusu aleki ye lokola papa butembe mama papa butembe boza kosolola mikolo oyo Ah. Mvua. Eh. Mpo ndenge tobinaka na fete ya independance na bapapa botembe na bapapa maboke ngaliema tobina bi eh, tukende pa madiata yango te tulongwe tuke pai mosusu mokolo wana ezalaki feti na feti eh? Eh? Melesi. Na imika na imika naza komona na quartier lanke te na quartier lanke eh, eh. Eh, wana babengaka nde bango babengi matonge na kalanke na sitade mpe sitade wana kuta ezalaki tata rafael eh? Eh. Rena Street. Novembre. Ah. Ah, nabusani oyo ezalaki na quartier nani imo congo ah, na imo congo eh. eh. eh, imo congo eh. Tata Rafael nazala kaka nti kobosana te yaya yango wana naza koloba nabosanaka te eh? toza kokola toza kokola eh? toza kokola toza kokola elingaki ezala mpasi Tango nazoyebisa bango awa lobi babengaki nga nazoloba na bango biloko ya kolia nga nalobi bantu baza kobela mingi po biloko boza kolia wana ah biso na ntango na biso biloko nyonso wana ezalaka nanu te. Eh? Lamele kutu oyo ya mabundu wana toza kobenga yango lamele, bamosusu dipomele oyo ya luze wana. Soki okoti na molongo wana bantu bazotala yo, yo moko miso ekomi mwa soni mpo na nini? Yo mbisi wana ilumbaka solo eza ya malamu te. Bantu balingaki kaka minganza na biso, bamboto na biso, bangolo na biso. Eh? Ale baye kokotisa sikoyo batomisonu wana oyo tozali kobenga mpiodi. Eh, bato bakoki kopesa yango valele. Ah, mpo bato bazwaka mpe mwa ndambo na bango mpe ya commission eh, commission na bango eh. Eh. Nayebisi bango nalobi bino boza koloba soso wana biso tozalaka na ebembe ya dula yaya oyebi susu ebembe ya dula oyo ezalaki soki bolingi bolamba yango bosali nanu sose nyonso soki elingi ebela nde botie soso soso ezoniengumuka lokola mwamba nguba boza koyeba yango eh? na mosusu eh, mosusu ezalaki na linzanza mosusu ezalaka na linzanza soso ya linzanza ah! ah! te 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 soko tokanisi bongo yaya ngai nalobi eh, elelo feti nazali ya nalobi nakolia wangila fufu yaya natiki nanu sengulu nalia fufu mpenza ya manioko naza kuyungula awa mpo ngai nazalaka na kiyungulu na ngai eh. Eh. Voilà, ndako mpe nakomboli yango lelo na kombo mpenza oyo ya mboka mpo eyeba mpenza ke lelo nde mokolo ya lipanda. Eh. Totikala. Eh. Ah. Ya. Fokobele, Kimbangu Fokobele ya solo. Eh. Eh. Babukaka ba magaze wana nyonso. Hmm? Ah. Lele wana biloko ya kolia na Kinshasa biloko ya kolia. Eh? Ba palais ezalaka penza te, eh? Ba magaze ba mputukezu, bakusia ba madeso, ba makayabu nyonso, eh. Monsieur Coutinho, eh. Ngai nazoluka yaya ngai nakoluka bakonzi mpo makambo mosusu nayebaka te Mutu oyo azali neti na cote ya biloko ya kolia. Bakenda ko signe ba biloko ya kolia na ba polotikale kuna biloko etonda na mboka yayi. Hein? Kasi eza ndenge wana te bongo lere wana ya kala elaka ndenge nini ba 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 nani ba portugais baye na ba biloko na bango Eh. bon ba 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 senegalais bayaka na ba bilamba na bango Eh. balabala badekisaka ba bilamba Eh. tozopesaka bongo ndambo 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 Eh. ti esika Makayabu na ndenge ya makayabu nga nazalaki kudika likayabu wana awa lokola nazali pembeni ya likizamburu natunaka bakolotige likayabu oyo bazalaka kobenga eh, kolovini oyebi yango kolovini eh? Eh? Ezalaka mosuni lokola mosuni ya mpakasa ah. Eh? Eh? Ibunga nyonso biwali ebunga nyonso ah! Ah, yaya melesi Eh, yaya melesi bana baza koyoka sika boyoki ndenge boye kotuna eh. Ekozanga te yaya melesi melesi yaya ben bonne fête yaya odepanda chacha tubakidi eh. Otable ronde tu gagne. Ciao ciao merci yaya. Bye. Tolandi wana bomoni ba mama basepeli ba papa basepeli ezalaki nde bongo tolandi lisolo ya mama bomengo na mama moseka babeteli biso historique biso baye tozalaka te na ba epoque yango ndenge nini ambiance ezalaka pe ndenge nini lelo tokoki komi comporter po to garder mwa ba vertu na biso en tant que ba citoyen congolais pe ba bantu ndenge nini mondele azalaki kotia biso de côté noir akozala kote kote akokota te kote akozala te tandis que oza na mboka na yo moko mais lelo tozwi liberté liberté yango ezaka po tobeta tolo. To ezali mpo tozwa nde conscience? Nakanisi liberte wana ezali mpo ozwa conscience yo Congolais epai ozali, yo moko nde okoki kobongisa mboka na yo. Moto mosusu ta akuta libanda ya kobongisela yo. Na mwa mayele bankoko batikelaki biso ya kosala bilanga, ya kozala limemia na bakolo na yango wana tosangana ensemble mpo Congo ekende liboso. Joyeuse fête de l'indépendance na ba Congolais nyonso, na président de la République na biso mpe na gouvernement na ye mobimba, na ba ministre nyonso tout mpe na ba homme politique nyonso, pourquoi pas na basango, ba pasteur, ba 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 ba, ba, bakambi oyo bazali kokamba mangomba, bino nyonso tosepela lipanda elongo. Joyeuse fête.